Nzambe apambola bino mbote mbote na bandeko nyoso bozolanda biso de partout. Ça c'est votre frère le prophète Michel Kanyonga ki ngasi. Na ningina ebisa yo nzamba pambola oyo zo passer ba programme o elongo na biso. Na ebisa ozolanda biso programme o ezo pambola batu tellement ebele et yo zolanda ti kapen nzambe ya lola apambola yo. Apambola yo. Mais na lingia avant to banda partager émission et pas 10 personnes. Sala lokola bandeko bazana France ba partager yango epa ya ndeko bazana Angola et ndeko bazana Angola partager bazo partager famille mobimba parce que makambo est important oyo que il faut famille pambwama na nzela mateya yozo mona ka mateya ozoyoka mais ndengo zo partager za moko ya évangélisation ozo sala d'autres termes to kobenga ngo tu fais l'évangélisation ozo ko évangéliser na biso ensemble. Et nzamba pambola yo, nzamba fungolela yo lola, yo ko partager mission au même pas à 20 personnes. Partager ngo pa bandeko bazana Asie, na Europe, na Océanie, nzamba ko zanga te ko pambola yo. Tozo te assure ko bima na bondoki ya famille ya ndaku ya botata. Vaincre la sorcellerie de la maison de mon père. On avait commencé par notre introduction, on avait dit que Dieu dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père. Là où tu iras, je ferai de toi une grande nation. Tu ne peux pas devenir une grande maison, une grande nation dans la maison de ton père. Tu ne peux pas devenir une grande nation en restant dans la maison de ton père. Parce que dans la maison de ton père, il y a la sorcellerie. Dans la maison de ton père, il y a des choses bizarres qui t'empêchera d'avancer, qui t'empêchera de devenir une grande nation. Tu as des promesses de Dieu en toi. Tu as des choses que tu dois accomplir, tu dois réaliser avec Dieu. Mais le problème est que il faut que tu sors dans la maison de ton père. C'est alors que tu vivras le bonheur. Aussi longtemps que tu ne sortiras pas dans la maison de ton père, au qu'on vivra bon là, moi, nzam, mette na vina. Que mon Dieu te bénisse. J'avais dit que Nzambe, il est le tout puissant. Il pouvait aussi bénir Abraham, kakananda wa tatanaï. Mais Dieu, qui est Dieu, a yébissé Abraham pour devenir une grande nation, pour devenir la source de bénédiction. Pour comment? Li pamboli pour nabatu. Aujourd'hui, to pambolama nanzela y Abraham. Sok pe koma bongo, il faut yo Abraham. Obima awa. Bima, parce que nzungu ya kindoke zawa. Bima, parce que soko zawa, oko bunda, oko umela. Il y a beaucoup de choses où ils ont pensé son retard na vie. Et où tu na sorcellerie, il y a ma famille, na kindoki, il y a famille, il y a ma tata, topé, il y a ma maman na biso. Na ba nzungu ya kindoki, na ba cérémonie maléfique diabolique au basala, il y a un comme il réclame biso vie mobimba. Et na boutou ya lelo, tozo bouka kindoki wana ya famille, tozo bouka bonganga wana ya famille, lelo fwe boukana, lelo tozo tcha tolo na se. Sharabasanda ya baba karabaskante. Ema ya brada karabaskanta ya baba sha. Je sens l'atmosphère de miracle et je sens la délivrance. Nan gito tanga nan Bible. Gédéon, juge, chapitre 6. Yonanda go bandana verset 1, menga nazo bandana verset na yango 25. La Bible nous dit ceci. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat les pieds sacrés qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur les hauts de cette rocher un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec de bois des idoles que tu auras abattues. Que Dieu bénisse sa parole. Tu apparais à Gédéon. Zamba bimela na Gédéon à verset 1. Gédéon va, l'ange lui apparaît. Gédéon va à héros. Gédéon à Kamwe. Nga va à héros. Ange a couti Gédéon en train de battre les froments pour mettre à l'abri de Madian. Donc à combien ce sala musala et bien que nenga na zo sala boye ba Madian mutuba koya ko liango. Il y a beaucoup de gens kindoki ya famille bo tata na yo to pe kindoki nzungu ya bondoki ya famille na yo et ko sala que o sala musala mais on bénéficie te maman ozo landanga papa ozo landanga o kendaka kayu ozo sala ozana o sala kana entreprise ozo bundana mais ozo bénéficie te na musala ozo sala ozo bundana pour avancer na
vie. Moso songa kaka sima. Biyo bi jede abande ko sala kuanga. Aibi ke tina zo sala bo na ko lia yangote. Eza na batebela zo ka salaire belé. Mendenge salaire wane kenda kaye bagate. Ako marane en bonne santé. Mais malade songa kaka. Bondoki ya famia bo tata na yo e ko sala ke eza na eloko moko ezongi sa ko kaka sima. A chaque fois zo luko avancer e ko sala na eloko oyo ko banda kaka ko songi sa yo sima. Yango lelo na butu ya lelo. Tozo buka nzungu wana ya kindoki. Oye songi sakosima. Oye bengana kamibali. Na badomene nyoso, la sorcellerie de la maison de ton père ou la sorcellerie de la maison de ta mère fera ke osonga sima. Même na domaine mariage, même na santé, na badomene nyoso différent, okobanda ko remarke ki avancement total les ati. A chaque fois ça la pas, et ça n'a pas moko bando songi sona sima. Pourquoi? Parce qu'il y a un esprit où va disposer à ce qu'on appelle l'esprit de la recouvrement satanique où il y a qu'à contrôler est-ce que ma cambe bandio kendete bandio kendete est-ce qu'à bandio bongata bandio bongate est-ce qu'à suivre fiancé toi suite yango musala nango ezay benga nakaba fiancé yango musala nango ezay benga nakami bali yango musala nango ezay benga nakaba opportunité nyoso ezoya yango wana na butu ya lelo tozo telema tozo kwesa nguya wana lelo fwe beba nguya wana lelo fwe kweya kake ya nzambe eso beta likolo nzungu wana ya bondoki kake ya nzambe eko beta esika nyoso bakoma bakombo na yo eloko nyoso basela ka nzungu wana kake ya nzambe eso kende kotumba nzungu wana esika bacha bakombo mandara baba na bondeli nzambe na ngalo kola profete ya nzambe na déclarer que na butu ya lelo kake ya nzambe beta na mboka, na zamba, na parcelle familiale. Et si kanzungu wana ekindo kezali, kake ya nzambe beta, et pasola yango, et tumba yango, na kombo na Yesu Christo a Nazareth. O alobi amene salama na vina. Yango somo na binu nosona famille, bato bazana nzungu ya kindoki, oko remarke binu nosona bazana uniforme familiale. Boko mako vivre vie moko. Yaya liboso makambo simba kate. Yaya mibale simba kate. Oya bala e simba kate. Oya bala azobota te. Azobota bana malade. Oya bazo pesa kindoki. Tout ça ezo lakisa ke. Bosa na nzungu moko ya kindoki. Na kati ya fami. Oba koma bakombo na bino. Bosa na kati wana. Mwaye mutu abima e zate. Que mon Dieu vous bénisse. Et aujourd'hui on va prier. Nzungu wana fwe bukana. La Bible nous dit. Zamba ebi se jade. Vaillant héros. Zambalo ange a solo linaye yo mutu kokango la peuple j'ai de ake na ba promesse ebi ke nga na za vaya hero nga mutu na kokango la peuple nga na osala bo akiala la bo na butu même ange abimeli oh my god na butu ya lelo ba parution ya ba ange ko salama na butu ya lelo ba ange nzambe ba zo kita 0h ya lelo za 0h ya kolala te mama yo kanga papa yo kanga 0h ya lelo za 0h ya kolala te 0h ya lelo za tolo na se tozo tumba omonye mission oyo se to komi na 0h na bino o tie yango lisusu nga na 0h ya era kishasa na za ya kolamuka yo lingo sambela nga na 0h tolo na se obengi ngai toko kota tolo na se omonye mission ndengo zo landango zongi sango su na 0h o bandi prier na biso ensemble 0h wana o ko sambela kaka que Dieu te bénisse. Oh que Dieu te bénisse mon frère exaucé miswa que Dieu vous bénisse. Oko sambela ensemble 0h juste to bandi prière le loza tolo nasé ba ange nzambe fo ba kita ange kita po bakanga Pierre na prison. Oh église sambeli ange kiti Pierre a telemi na prison ba chaîne koui Pierre a tika e lokote ba ebisie lokota ma papa suis ma papa sois sentir sois manto toke. Yoko bima na prison, oko bima na nzungu wana yo mokote, oko bima na bana na yo, oko bima na bandeko na yo. E puis biloko mbongo na yo ba bomba na nzungu wana ya bunduki. Ife bima, libala na yo eko bima, sante na yo eko bima, musala na yo eko, oya lobia mene sala mapona ye. Anja bimelia na butu, ayebise jedeon, osa vanya yo. Mepo makambo ba ebise yo kokisama, omoni hotel oeza nanda kwa tata na yo, nzungu oyo batombo lawa, ife bukana. Soko buki ya ngote, mwoye o avanse, ezate. Ozana o vaya ero. Me po vivre, o palpe ki vaya ero na yo. Nzungu wana ya bondo ki fwe bukana. Hotel oyo ya bal. Yango mtu ezo sala ke bino bo eshuwe.
hôtel oyo ya bal yango mtezo sala ke banguna ba dominé bino hôtel oyo ya bal yango mtezo sala ke bo sala ka bakwanga po batu mususu ba lia yango mtezo sala ke bo avancer te le loto zo localiser et sika nini nzungu wana ya bondoke sali et fwe buka na fwe yamba moto tozo tchela bango tolo na se awa je veux prier pour tout le monde mais zéro heure juste aux États-Unis zéro heure juste nabino nga lelo na ola late butua lelo na ola late aux États-Unis calculer ka zéro heure juste nabino aux en Europe na zi na Océanie na zéro heure nabino bato tozana bango zéro heure moko to ensemble na ensemble bato pe bazana États-Unis na zéro heure nabino nga na ozala ya kotala to ensemble ensemble lelo butua lelo ezana batu mususu ba komona yo na Kinshasa soka zana mboka akomona yo bandoki babimelaka batu yo pe c'est possible que ndoki wana pumbwe bo amonyo liboso na ye aloka bo amonyo liboso na ye ntungu na bango batala bo yo bimi pe ntungu panzani c'est possible oazo ndima koma na commentaire c'est possible loba c'est possible na commentaire chaka ka commentaire koma c'est possible lelo nzambe akiti okangola yo nzambe bisi jede buka ntungu wana moko sala bo yoka zwa toro moko ya mobali okozwa lisusu toro ya 7 ans ndekoyo ya kindoki ndeko Jules ayebisi biso alobi papa na nzungu wana ya kindoki poto kanga batu bien esenga kaboye to sala ka sacrifice mutu mobimba kufa e makila ya mutu wana nde pesa ka esprit o ekengela ka nzungu wana makasi po mutu abala te batu nyoso bazana ba bala te ba bonga te ba zwa te ba bima te esenga ki sacrifice alobi yango wana okomona satan akotika yo eglise mais satan ako permettre yo te o comprendre mateya satan akotika yo eglise oyo kabwe metango ba koyebiso sala sacrifice po bima okoboya sacrifice egangaka naloba kabwe mama papa yo zolandanga okomi bakomba bandeko na na ya yo na ya bana nayo tio zo bunda pona famille mutazo ye bateke yo zo bunda pona famille na mona na misu na ngandenge nini kabila le père ayaka kokimisa mobutu le 17 mai 1997 na ibite soki data ngo yango etangu bakoti baka dogo bakota ki batwa liboso o bakoma ki na mboka bazwa ki bandaku bazwi ba mituka ya batwa o bakima ki kimaki eza pendenge moko na molimo yo muto zo bunda po opese longa na famille soki o longi yo mutaliboso oko récupérer nyonso wana o banguna tango bakima ka batikaka c'est que yo mutaliboso ozala béni Dieu va te récompenser pour le travail que tu fais Dieu va te récompenser mama Dieu va te récompenser papa bunda po na famille zwa toro ya 7 ans pourquoi bazolo ba 7 ans oh le chiffre 7 c'est le chiffre de la perfection et ça chiffre à coco qui sama. Donc, zoa penza sacrifice au ya motu ya wana, au kobuka hôtel wana, au tche sacrifice pour otonge lanzambe hôtel ya solo. Yango na loba ki moutou nyo sotou samedi na tongo zo sala sacrifice. Donc, samedi na tongo, au salika ka sacrifice na. Soko zo comprendre te ba kombo wana nenge zali no po tinda na western na monigram po sala sacrifice na yo o benginga na ko tinde lo identité o sali sacrifice po na yo po na bana non po na bandeko na yo Dieu dit à Gédéon zoa sac toro ya 7 ans c'est que zoa sacrifice moko motuya samedi na tongo za jour a sacrifice to ko sala ba sacrifice po na ba famille na biso avant to tumba papier wana na midi to na pokwa na tongo na no sali sacrifice o tindi sacrifice na yo po eko ganga po na fami. O lobeli yango malo. Bo yu sinza me sacrifice o na tindi po na fami. Nenge papi o service na yo ezo sila lelo. Nenge pe ba kombo na biso esika ba koma. Ezo beba. Ezo tumbama. Tozo bima. E na zo loba na yo ezana batu bako temwanye. Ezana batu bako temwanye. Na zana ba temwanyage. O tozo mo na ta mwanye ya ko tcha yango ezate. Na zana ba temwanyage. O na zo mo na ta mwanye ya ko tcha yango ezate. Meto kolanda yango ndambu ndambu boko yoka. Shedo ya buki hotel wana pe atongi hotel anzamba solo. Ntungu o eza na ndaku na bino eza hotel. O ba tia. O ba koma ba kombo na bino. O ba loba ke bino boko bala te. O ba loba ke bino
bino boko bongate, ifwe bukana, bakombo na bino ifwe bima, mabala na bino ifwe bima, mabota na bino ifwe bima, yangwana uzomo na lokola nzungwa kindoke zali, na famyo nzungwa kindoke zali, oko remarke na famyo na ba probleme zalaka, bazalaka na ba... Ba mwo batu bakufaka. Comment est-ce que bino bokufelaka batu na novembre, ton na janvier, ton na février. Ya ya wana kufaka na date boui. O mona date o koko akufaka yango date o mwana kufi. Mwo wana yango wana pe. Ba biloko akokoka na bongo. O mona ba vie komyo kokana. Ya ya wana makambo simba kate, l'équipe simba kate, wana pe simba kate. Ko bosa na tete totola na témoignage ande ko Jules wazaki na sorcellerie. On ne connaît pas qu'à Londres, tu sakoli pour naïe, tu sais que la famille n'a pas besoin d'un document, tu as besoin d'un pessing adresse, tu as bandal, na bandal 5 je crois bien, tu as commis kuna, et tu as kouta inan de koto, ça les services à délivrance, pas comment témoigner. Alors, bien que la famille n'a pas besoin d'un document, tu as besoin d'un document, tu as besoin d'un document, babo tapete oyo abalaki azozo basemi baseme zolongo eloko mama wana bengela kinga po baseme zolongo eto sambeli to localiser muto azosala bongo penza makango li fami yozo landangai bato bazana nzungu akindoki na fami oko remarke ba vi na bino ezo simba te wana ezo simba te bokena na bino poto bato to lo bali solo bazana poto bango nyonso 5 bana basi bazana poto mendo takisha sala ndanga bango tsikuna kya longo li mwana na dibumu alandaka bango tikuna kya bengani mobali soki mobali abando ye esprit wana soki moni eko kende e détruire ba opportunité kombi osui oye bakate ko saisir ango yo moko sutuka ka presse juste parce que ya un esprit oye zo sala ke makambo simbate men na butu ya lelo tozo ko esa yango nzungu wana ekindoki fwe bukana na tomboli loboko na nga lokola prophète mutu nyoso azolandanga na nzela direct on émission oyo yamba miracle na telemi lokola prophète Oazo loba mene salama na vinayi. Nchungu nyoso ya kindoki. Oba koma kombo na yo. Oba koma kombo bandeko na yo. Oba koma kombo bana na yo. Na butu ya lelo. Na buki yango na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Na buki yango nom de Jésus Christ de Nazareth. Na buki yango nom de Jésus Christ de Nazareth. Na buki yango nom de Jésus Christ de Nazareth. Papie o simbi wana na mabuku. Oba koma bakombo. Bakombo yo komi. Ezo represente bakombo oba chana nzungu wana. Na rekipe Reba kombo nyoso komi na nzungu akindoki na bimisi bandekono ya basi na bimisi bandekono ya mibali yozo landanga osa connecté na ngane esprit lelo esa journée de délivrance yozo landanga osa malade et que malade wane uti na sorcellerie na bimisi yo bima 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 kangola mo nom de Jésus yamba miracle au nom de Jésus yo tele makate telema o tambola kate tambola o loba kate loba osaki na mbeto hôpital ozo landanga telema tambola Yamba miracle au nom de Jésus. Yamba miracle au nom de Jésus. Yamba miracle au nom de Jésus Christ de Nazareth. Fire au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na bimission na libulu akindoki. Na bimission na sebondo ka famille. Na kangoli vinayo. Vinayo yo za malade obiki. Oza okoyoka lokwa moto ezo tambola na nzoto. Eza na batebele ba ko simba mananguya. Tala molimo na nzambe ezo tambola. Yango wana na salon wana na chambre wana siko zali. Molimo na nzambe yamba yamba yamba. Fire moto na nzambe ba chaîne na makolo na maboko ezo katana eza na batebele ba ko simba mananguya ba ko simba mananguya tala moto na nzambe ezo kota na ndako esiko zwame moto yamba moto yamba moto yamba moto eza na batebele ba ko loba même mino kwa sika eza na ndeko muswazo sentir moto na elongi na ezo kitatina makolo yango wa nezangu ya presence nzambe na ndako esiko zwame yamba fire que le feu de Dieu consume ordonnance nyoso satanique diabolique maléfique o ba sala po na vina yo o ba sala po na bana na yo na tumbi yango au nom de Jésus que le miracle de Dieu s'opère reçois la grâce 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 dans le nom précieux de Jésus dans le nom précieux de Jésus que nous avons ainsi prié amen OK ceux qui posa deux ceux qui m'ont koya qui soka zo loba langue soka simami na molimo ko kipete Tika ya continue bongo zana batebele molimo azo koba ko sala ko kanga yango te molimo na nzambe azo sala na banda ko batebele na moni nzambe ko kita yango wana c'est tellement fort que mon Dieu vous bénisse 0 heure na bino benganga mutu nyoso to partir 0 heure juste banjo benga na zana bino na prière tolo na se mutu nyoso partir 0 heure juste to benga et bongisa sacrifice na yo bongisa sacrifice sacrifice za offrande moko ya mutuya Oyo ko pesa yango mukolo a samedi pona libota pona bana pona délivrance non pona nzungu wane bukana
Et puis, on se samedi, on va coordonner dans la guerre. On va dire dans la monigramme, dans Western, dans Ria, nom de la famille, c'est Kanyonga Kingasi. Nom de la famille, c'est Kanyonga Kingasi. Prénom, c'est Miché. Nom de la famille, Kanyonga Kingasi. Prénom, Miché. On va dire dans la et puis, on va continuer le service. Que mon Dieu vous bénisse. 6 heures juste, on va dire, on va dire, 12 heures. Peto kutani à chaque fois que samba la simba ka papier na wana même na 0 heure tango benganga benga simba papier wana to samba lelongo o amema mina molimo tika molimo a continuer musala na komba Jésus yoza na témoignage témoigner tinda témoignage na nzamba kozanga teko tango la que mon Dieu vous bénisse. Bien aimé dans le Seigneur, que mon Dieu vous bénisse. C'est moi votre frère le prophète Miché Kanyonga Kinga Sitia musakuleza na mboka nanga juste n'informer Jésus-Christ de Nazareth m'avait dit que tout ça là 4 jours na peuple na ye il y a service il y a délivrance pour na ba famille où ils allent vaincre l'esprit de la sorcellerie dans nos familles kolonga muli mo bondoki na libota omoni kindoki ya famille côté ya botata pe ya bomama yango esali ke obota bana bizengi ozo botate libale zo yate musale zo yate mukande zo yate olota ka kozana kishasa impuissance sexuelle tension cancer ba sorte nyo sur malade zo tungisa yo c'est juste parce qu'il y a une puissance moko maléfique ya bondoki na sima na yango olota ka bandoto zo melisa bana obota ka ba sirene problème nyo soza nango derrière chaque esprit derrière chaque situation derrière chaque maladie il y a un esprit derrière chaque situation derrière chaque maladie il y a un esprit et Dieu m'a dit tout ça là 4 jours il y a prière toujours le bango prière non stop toujours koi sabundo qui toujours koi sabonganga tokoza la chaque jour en direct awa à partir il y a 6 heures juste 12 heures puis 20 heures 6 heures 12 heures 20 heures tokobanda mukolo ya mercredi jeudi vendredi puis samedi mercredi oyo jeudi oyo vendredi pe samedi toko banda ko jeûner chaque jour de 0h à 12h de 0h à 12h mercredi de 0h à 12h jeudi de 0h à 12h vendredi de 0h à 12h pe samedi de 0h à 12h kozanga te c'est moi votre frère le patri le prophète Miché Kanyonga Kingasi na invité yo yo paye bisa bandeko toko ta na programme pour na problème à libala na yo problème à mabota na yo numéro nangeza plus 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 Abandeli plus 243 84 087 52 21 au côté prière au peu au bima na témoignage que mon Dieu vous bénisse comme langa déjà tinda sije na yo mercredi na 6h to bandi que mon Dieu vous bénisse.